rapport ya oyo tozo vivre lelo. BMTV, bilili eleka maloba na ebele. BMTV, toujours en avant. Mbote na bino nyonso bana ya poto ebele, ba diaspora nyonso boza kolanda biso partout, partout dans le monde. C'est bien votre simple serviteur, ingénieur Benjamin Fitou, azali directeur général ya bureau d'études Benjamin Construit. Lelo toye lisusu kolekisa ntango na bino, koyakisa bino beko ya votre bureau d'études Benjamin Construit, comment toza koévoluer. Ndenge toyebisaka bino, tobandaka mpe tosukisaka e kozwa mwa temps ebele ya mpona bino bozokomela biso ebele na page Facebook na biso, YouTube. Boza tellement ebele, tolingi un peu lelo kopartager aussi mwa temps ebele ya koexpliquer bino comment toza koévoluer. Bino bozali ebele na poto, boza na souci ya kotonga, mais bozokuta na badifficulté mingi na Kinshasa, soit ya bato na bafamille, badéception na bafamille, soit ya bato ya sire ya kosala misala ya qualité ezali te. Nde lelo toye lisusu kobetela bino lisolo. Mpe mingi baoyo bazolanda biso mbala ya liboso, ezali bureau d'étude ya construction au nom de Benjamin Construite. Donc na kati ya bureau d'étude Benjamin Construite, toza na badépartement ebele, tozosala misala ebele. Toza wana mpona koaccompagner bino na baprojet na bino nyonso ya construction. Donc toza na département ya génie civil mpona makambo etali bandako na bino, les études dans l'ensemble. Et toza na département ya génie de l'eau, kuna eza juste mpona baforage. Tozozwa baappel ebele ebele mpona likambo ya baforage. Nous sommes là. Kosomba mapangu partout, par-ci par là, donc ya baplace oyo mai eza te, boza na baproblème te ya mai, nous sommes là pour résoudre ces problèmes là. Tozali aussi na département ya électricité mpona koaccompagner bino. Boza na babâtiment, boza na posa tosalela bino électricité ya qualité, électricité automatique, donc nous sommes là. Électricité informatique, donc ndako eloba. Donc nous sommes là pour na koaccompagner bino partout, partout na monde. Et tozali aussi na département ya géométrie topographique, donc toujours mpona koaccompagner bino na baprojet na bino. Lelo lisusu toye kolakisa bino na niveau tokomi par rapport ya chantier oyo. Ndenge tobandaki, tolingaka toujours kozala pembeni na bino, koyoka badifficulté na bino, koexpliquer bino, komona, mpo TV eza radio te, bilili eleka maloba na ebele, ndenge tomesana toujours koloba na chaîne na biso DMTV. Donc lelo aussi toye kolakisa bino na niveau tokomi na chantier oyo. Je crois que na bambala oyo elekaki, ndenge bozomona na baimage, toyakisaki bino ndenge nini tozalaki na ebandeli ya ndako. Lelo ndako ekomi na avant dernière étape, parce que tozokota dernière étape. Alors toza na baquestion ebele, bato bazotuna biso mpona kotonga ndako. Alors finalement tokoki koleka na baétape combien? Donc précisément, ndako kotongama, tozalaka na quatre étapes essentielles. Ndako ebandaka kotongama na fondation, élévation, toiture, après ye na bafinition. Mais c'est pas le cas na calcul. Na calcul de structure, tobandaka beaucoup plus kosala calcul d'abord ya toiture. Après toiture, tobandi kokita jusqu'à ce que tokoya kozonga na fondation. Cela veut dire quoi? Elingi koloba juste que la fondation eza wana mpona koyamba nde charge oyo ewuti na toiture, charge ya ndako dans l'ensemble, y compris charge d'exploitation. C'est-à-dire, ça peut être un bâtiment commercial, il faut koyeba que si c'est un bâtiment commercial, le meuble, un bâtiment scolaire, bah, tout, donc charge d'exploitation dans l'ensemble nde ekopermettre à un ingénieur ya koyeba comment kodimensionner fondation na ye. Donc yango tolakisaki bino na ntango tobandaki appartement na biso oyo. Tolobaki ke ezalaki appartement ya chambre, salon, salle de bain, douche na kati, et toza na cuisine, buanderie ainsi que toilette visiteur. Donc ndenge bozomona bino moko na bilili, tobandaki na fondation. Na kati ya fondation, tolakisaki bino balibandeli ndenge tozali kosala implantation, parce que yango nde eza la pièce maîtresse ya fondation. Donc implantation, tosalaki implantation. Après implantation, bomonaki ndenge tozali kosala fruit, kotumbola na kotumbola. Après kosala fruit oyo eyaki, ezalaki kosala béton de propriété, kocouler béton de propriété. Après béton de propriété, nde tosalaki maçonnerie ya babloc plein mpona fondation ya ndako oyo, ndenge bozomona na bilili. Et dès que esilaki, tosilisaki maçonnerie, toyaki kosala charpe d'égalité. Maintenant, après kosilisa yango, na émission eutaki kolanda, bomonaki bino moko ndenge toyaki kosala élévation ya ndako. Tosalaki bacoupe, élévation dans l'ensemble. Après, maintenant toye kobeta toitire ya ndako. Ndenge bozomona, eza toitire en deux versants mais décalé. Toza na décalage na katikati na ndako, ndenge bozali komona. Donc bilili eleka maloba na ebele, ndenge bino moko boza komona. Maintenant tozokokota na deuxième, na dernière procédure oyo ezali batravaux ya finition. Donc na kati ya batravaux ya bafinition nde tokomona crépissage, nde peinture, plombellerie dans l'ensemble, bacarreaux, tout ce sont des travaux ya finition. Yango nde eyaka eloko ya suka. Nde soki esili, ndako maintenant esili, ekomi exploitable. Donc ndenge bozomona baimage, towuti kobeta toiture, esili. Maintenant tozolinga to entamer dernière procédure na biso oyo ezali procédure ya batravaux ya finition. Donc c'est une maison, tosala yango dans 2 mois. Bon, ces 2 mois là, c'est par rapport que c'est dû aussi à d'autres réalités, hein, des shopping, des travaux, tout ça, des de blocs. Mais normalement, c'est une maison qu'on allait faire dans l'ensemble dans un mois. Donc nous, tolobaka kotonga ndako, ça dépend des moyens. Si les moyens sont là, nous, nous sommes capables, nous, notre entreprise ya kosalela bino ndako dans 3 mois, tout, tout, tout esili. Ndenge tozalaki toujours koyebisa bino na émission elekaki, bolandaki bino moko ndenge tozalaki kosala implantation ya paillote, po tozalaki, tozwaki bamituna ebele ebele. Lelo tokomi na niveau ya suka. Ndenge touti kolobaki, non, ndako ezalaka na baniveau na baniveau. Donc toutaki kosilisa kotole toiture. Maintenant toza na batravaux ya finition oyo ezali y compris juste na décoration. Ndenge bozomona toiture, bozomona paillote na biso na image ndenge ezali koleka. Mpona bino bana ya poto ebele bozali kobenga biso, boza komituna mpona kosala bapaillote, toprésentaki bino bamarque eza ebele, baplan eza ebele ebele, ndenge bomonaki na émission eutaki koleka. Moko nango yango oyo touti kosilisa, toza na niveau ya décoration. Donc j'aurais bien que tovisite paillote na kati, bino moko bomona na niveau nini tokomi. Ndenge bino moko bouti komona baimage na bachantier na biso oyo tozalaki nango précisément awa na Kinkole. Donc à la prochaine fois, tokomona ndenge nini batravaux ezosila dans l'ensemble, y compris kuna na bâtiment wana, ndenge nini tozobanda batravaux ya finition nango mpe awa dans l'ensemble. Donc maintenant tocontinue ndenge tobaka ke lelo ezalaka jour na biso tosalaka reportage na bachantier na biso nyonso oyo ezali na Kinshasa comme na baprovince, mpona kolakisa bato nyonso balandaka biso na chaîne na biso comment évolue l'état ya notre bureau d'étude Benjamin Construite. Tokende na bachantier mosusu pour que bomona comment toza koévolue, bozwa bainformation. Ndenge tolobaka, kozala toujours à la page na biso na bino dans l'ensemble. Tokende na bachantier mosusu mpo tomona comment toza koévolue. Covid, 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 Covid-19. T'es juste venu pour prendre et puis repartir. Est-ce la punition des dieux? Est-ce la punition des dieux? T'es juste venu pour prendre et puis repartir. Est-ce la punition des dieux? Ébris. Je compterai pas le nombre de gens que tu as pris. Les êtres qui sont chers, qui today sont partis. De larmes coulent à l'œil, j'intercède et j'ai pris. Soucieux au fond de moi, douleur au fond, Nakati. J'ai compati avec ceux qui ont le cœur déchiré. La mort a frappé fort sans l'avoir désiré. Le monde vit un film avec acteurs victimes. Le cœur de l'homme aspire à commettre de crimes. Je pense à tous ces pauvres qui n'ont rien pour survivre. Pas de toit, pas de bouffe, pas d'argent, comment vivre? Taux de mortalité monte l'échelle et augmente. La crise économique prend sa place et elle monte. Est-ce la punition des dieux? Référons-nous aux Écritures. Est-ce la punition des dieux? Seigneur, aie pitié de nous. D'abord prie Dieu et protège-toi sous un toit. Reste chez toi et n'oublie pas de mettre un cache-nez. L'affaire est sérieuse parce que la pandémie existe. L'affaire est sérieuse parce que la pandémie existe. Lave-toi les mains et évite de la propager. Éternue sur le coude et respecte le 1 mètre. Lave-toi les mains et évite de la propager. Éternue sur les coudes et respecte le 1 mètre. Seule issue des secours pour nous, c'est de regarder vers le ciel. Car il y a un Dieu d'amour qui entend nos cris et voit nos larmes. 2 Chroniques 7, 14. T'es juste venu pour prendre et puis repartir. Est-ce la punition des dieux? Est-ce la punition des dieux? T'es juste venu pour prendre et puis repartir. Est-ce la punition des dieux? Ndenge toutaki koyebisa bino ke tozali kotambola toujours na bachantier na biso mpona kolakisa bino l'évolution ya entreprise na biso Benjamin Construite. Awa tozali précisément na commune ya Maluku, là où tozali koévoluer mpe na bachantier. Ndenge bozomona bino moko na bilili devant na biso, toza na villa tozosala awa. Ezali ya 3 chambres, salon, cuisine na deux salles de bain. Salle de bain moko eza mpona chambre ya baparents et l'autre là mpona kopartager pour les deux autres chambres. Toza na niveau ya élévation, toutaki kosilisa fondation, maintenant toza na niveau ya élévation. E nalingaki un peu komeka kotalisa bandeko mwa badifficulté oyo bandeko mosusu, bacollègue ingénieur bazokomela biso, misusu baclient bazokomela biso par rapport ya bachantier ebele oyo ezali inachevé na Kinshasa. Donc ezali problème oyo ezodéranger bato ebele na Kinshasa. Pour moi, nabengaka yango toujours manque à gagner. Pourquoi nalobi eza manque à gagner? Quand mutu asengage na koconstruire bâtiment, ezali donc fruit ya travail na yo ya toute ta vie. Ntango osengage na kotonga, il faut koprendre yango au sérieux. Mais lelo badifficulté nini oyo bandeko ebele bazozala nango, to bacomportement mingi oyo ezokutana na bacontrat ebele, ezali par rapport ya nini? Napesaka bato conseil: ndako etongamaka te lokola ozosomba lipa ke basaleli yo devis, hein, lelo azwa na 100 $ oyo, zwa na 20 $ oyo. Quand ezopesama bongo, première des choses, ezosurcharge motu aza na responsabilité wana. Bon, lelo telema mpe mpiaka ekoti nango na Congo, crise, moto akotala mpe ke non, il a pas quoi à faire, azwi kaka 100 wana. Mais azwi 100 $, il fallait asomba 10 sacs, et 10 sacs ila azwi, akokomisa yango na chantier ndenge nini? Parce que na mbongo bapesaki ye, il y a pas moyen de transport. Et à la fin, incompréhension ekoti entre mo maître d'ouvrage na maître d'œuvre. Pourquoi? Bambongo bande kopesama ya ndambu ndambu, eye kosala ke bayeba te bakomi soit na niveau nini. Conséquence, chantier etikali bongo. Quand on construit, ndenge napesaka toujours baclient na nga nyonso conseil, la construction, on le prépare. C'est-à-dire, ntango oconsultaki bureau, basaleli yo devis, il faut ko se préparer par rapport ya devis. Sali devis, toza na baconseiller commercial, bazali bato bayebi économie na bureau na biso, bakoyeba, bakoluka baoriente yo par rapport ya ressource na yo. Ok, non, tu gagnes autant, il faut kosala eloko ya boye, et otali ressource, ça va. Et non pas que chantier bandi, zwa nanu 50 $, zwa nanu. C'est bien, mais c'est pas bien. Pourquoi nazoloba bongo? À tel point que même les ouvriers bakozala satisfait te. Po lelo ekoma confusion mingi, tellement mpiaka ekoti na Congo. Omoni œuvre ezosalama, moto aza beaucoup plus basé kaka na babiloko na ye ya mosala. Mpona ye, aza kaka na mposa asomba bamatériaux, basombi baciment, bazelo, qui ne tient pas vraiment compte ya bato bazotravailler na chantier na ye. Or ces gens là qui travaillent sont des responsables. C'est-à-dire, il faut se préparer na la longue mpona kotombe na ka wana te. Oyebi que quand je m'engage ya koconstruire, c'est-à-dire le budget est déjà prêt. Soki babandi, il va prendre du temps. Ntango bazokóma na niveau boye, bakozwa boye jusqu'à ce que basilisi. Soki eza cas ya contrat partiel, Parce que c'est le cas ya contrat normal, on fait verser l'argent, c'est l'ingénieur. L'ingénieur akosigner contrat na yo: non, j'ai reçu autant mpona batravaux na yo, par rapport apesi yo na durée ya planification ya travail. Mais avec biloko wana, omoni une année, chantier ezoki koévoluer te. Chantier ekoévoluer ndenge nini? Ya baninga babandisi ma basilisi. Non, par rapport ya coût ya financement ozali kopesa, ezosala même ke ya koétouffer l'ingénieur. Comment il peut évoluer? Et des fois, omoni incompréhension ekomi kokota entre les ingénieurs avec les ouvriers. Pourquoi? Les ouvriers ayaki, asali mosala na ye. Une fois mosala esili, azose compter ke non, il faut azwa salaire na ye, mais kuna nanu baservir te, parce que moto azotongisa ndako, maître d'ouvrage, ye mpo na ye eza kaka bamatériaux ekoti, misala ezosalama. Donc ezali mpenza bacaractère to bacomportement ya bien te oyo esengeli koéviter pour que tosala misala ya qualité. Parce que soki déjà bato bazosala misala ne sont pas satisfaits, premièrement, d'abord, même l'ingénieur, il sera incapable à influencer. Comment il peut dominer sur les gens qui travaillent pendant que les travailleurs ne sont pas payés? Yango, pour éviter tout ça, j'aime toujours koyebisa bato ya kobanda na bureau d'études, on vous donne un devis et vous allez vous préparer par rapport à un devis. Ntango ozwi devis, oyebi que non, quand maintenant je vais maintenant commencer à construire, s'engager, oyebi que tout est là pour que batravaux kende comme il faut, baouvrier bazala satisfait et yo mpe de ta part ozala satisfait. Donc eza mwa badifficulté. Bandeko ebele baza kotuna: ingénieur, tobandaki bachantier katani, tout ça. Comme conseil, moi, je peux donner à tous ces clients là et eza ke quand bolingi bobanda, il faut consulter un bureau d'études, on vous donne un devis, de se préparer financièrement. Soki oza nanu prêt te, parce que eza mpe manque à gagner mpa na yo, odépenser 2000 $, 3000 $ pour que eloko yango esila te, evandi nango bongo, vous voyez que ça sert à rien. Parce que okay, la construction, c'est une suite logique. Imaginez-vous, babandi, basali fruit, basopi béton, bacoule béton de propriété, il fallait élévation ya maçonnerie, ya fondation esalama. Oarrêté na financement parce que ose préparaki te. 5 mois, 6 mois, même baingénieur na baouvrier babosana na bango kutu chantier wana, éboulement ekoti. Voyez que ntango okoya kozwa sikoyo mwa 10 francs wana pour évoluer, ozongi na nsima, parce que ntango bakoya, déjà éboulement ekoti deux fois, béton de propriété wana ezomonana soki te, il faut kobuka, il faut koarranger. Or que la construction, c'est une suite logique, il y a des étapes. Ntango tobandi, on se prépare pas aussi. Si première étape, comme on disait, la fondation, si peut-être okoki kose reposer, ose reposer par rapport ya première étape ya fondation esili, oui, non, maintenant, cette fois-ci, je vais me préparer pour que nakende na élévation et non pas le système 100 $, 200 $. Ezali mpenza système ya malamu te. Moto mosusu peut accepter ça, mais akoki kondima yango na soni, mais il va évoluer na badifficulté ebele. Conséquence, rendement ya mosala ekozala mpenza kitoko te. Donc moi, conseil napesa biso yango wana. Toza kocontinue na bino toujours kotala bachantier yango awa, comment batravaux na biso ezali koévolue pour que tozala page epai ya Benjamin Construite. Ye moko azali ingénieur en bâtiment et travaux publics, c'est-à-dire soki contacter, ozotravailler directement na ingénieur. C'est pas comme d'autres gens, il peut passer ici na YouTube, mais il n'est pas un ingénieur, aza na ye commissionnaire. Donc obengi ye, ye akomi kokende koluka bato pour agagner bamarché, mais il n'est pas compétent. Conséquence, chantier toujours nde nayesaka bino, chantier ya baintermédiaire, ça n'évolue jamais. Par expérience, je vous dis. Donc tocontinue toujours na bino kolanda ndenge nini bachantier na biso eza koévolue awa, précisément na commune ya Maluku. Ndenge towutaki koyebisa bino toujours, tozokoba toujours kolakisa bino bachantier na biso. Awa tozali lisusu na moko ya bachantier na biso. Tomonaki na banimero eutaki koleka, ndenge ezoleka na baimage, ke tozalaki kosala batravaux ya crépissage. Lelo tokomi na suka ya batravaux ya crépissage. Tolingaki bomona aussi comment tozali koévolue. Donc bilili eleka maloba na ebele. Ndenge toujours tozalaki kobetela bino lisolo ya. Entreprise na biso Benjamin Construite, tozali kocontinue na bachantier na biso nyonso. Awa tokomi lisusu na moko ya bachantier na biso oyo ezali précisément na commune ya Lemba, juste na Lemba Terminus. Donc olandaki na baimage oyo elandaki ndenge nini tozalaki kosala toiture, ndenge baimage ezoleka, bino moko bozomona. Maintenant touti kosilisa charpente, toza sikoyo na niveau ya batravaux ya finition oyo bozomona bazosilisa. Donc chantier na biso ezali précisément na commune ya Lemba. Donc mpona bato nyonso bazali komituna mituna comment tokoki kocontacter bureau d'étude Benjamin Construite, numéro na biso WhatsApp eza wana, adresse mail na biso mpe ezali wana. Donc toza kaka wana te ke mpona tobanda du début jusqu'à la fin, non. Eza na bandeko mosusu baza na batravaux na bango quelque part, bato déjà babandaki bakati, baza na mposa ke batravaux econtinue. Nous sommes là ya koaccompagner bino, ya koaider bino mpona baétude. Eza na bato mosusu, juste tu peux nous contacter juste pour les études. Donc oza nango déjà na plan na yo, oconsidéraki déjà bato moko en coulisse, mais olingi kaka juste biso tosala étude na biso, tokozala wana mpona koorienter bino. Même mpona batravaux ya électricité, bandako na bino, juste travaux ya électricité, tokoya wana mpona koaccompagner bino. Oyo boza ebele ebele partout na monde entier, bozolanda toujours votre entreprise Benjamin Construite, ezali représenté par votre simple serviteur, ingénieur Benjamin Fiti, oyo azali ingénieur en bâtiment et travaux publics. Mbote na bino bana poto ebele ebele bozalaki kolanda émission na biso, hein? Mbote na yo mama Kati Bamungwa, papa Guy, bambote ebele ebele ya José Lusendo, hein? Bambote ebele ebele mama Marie Poto, babi Poto asolo nde yo depuis Londres, bambote ebele papa Emile ya bino yango wana, hein? Oncle Mike, mami Fitu, hein? Bambote mingi à toute ma famille Fitu, Virginie Fitu depuis Paris, hein? Riti Fitu, hein? Sarah Fitu, donc sans oublier mon père, hein? Fitu Biakou Etienne, papa de papa, donc ya yo yango wana, hein? Ma chérie, mon épouse Dorciana, hein? Bambote mingi na bino nyonso bana poto boza ebele ebele bozolanda biso. Le grand patron Gino de Mukwata, Dodi Lobsen ya yo, bambote yango wana oncle Mike, donc mama Clémence depuis State, hein? Mwana poto atongo, hein? Ya José, donc babote ebele ya Blaise, bino nyonso boza ebele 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 na poto, ya Lili, yaya baleki ebele depuis Paris, donc bambote na bino nyonso yango. C'est grand caméraman Jonathan Basilwa, hein? Ya yo yango wana, bambote ebele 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 na bino nyonso, sans oublier Guy Ekikila, hein? Le grand caméraman, hein? Afilma filma filma filma, hein? Mon révérend pasteur Joseph Chibola, beaucoup de respect papa, hein? Bambote ebele na bino nyonso.